Mbote mbote na bandeko nyonso balandi ezanga bongo mama Ange ka cuisine internationale na ile opo na kota isabino toko sa lelo ndakala ndaka na biso yango yo boza komona eza to sa lelo ndakala toko kalinga yango yango bomwi ndaka na nga yango yo bomwi ndaka yango yo et puis bepis na nga na ngocha yango yo ndenge toujours na isabino nga na sala mingi et puis ya ya nino ya legume yango wana na ngotia et puis naza na épice moko pe ya yango wana ya poulet ayi na nga yango wana na ni nini feuille d'oreiller tocha tomate moko ya mbuma litungulu na muscade okoki kotia bépice na yo oyo ozanga na ndako po mezali te bomoni ndaka na nga yango oyo nazoki esiko kotokisa mai ya moto liboso nanu il faut nalongwa na bamitu ya ndakala nalongwa mitu ya ndakala après natia yango na sani natie mai ya moto po elongwa basaite nyonso ya ndakala bomoi ndakala na ngai yango nalongwai mitu nyonso sikoyo nazokoki kochauffe mai ya moto nasopa mai ya moto mpona elongola basaite nyonso na kati ya ndakala yango bomoi ndakala na ngai natokisi mai ya moto nazoki esopa mai ya moto mpona elongola basaite nyonso tokofandisa boye ata ba 10 minutes so oza presse donc ata ba 10 minutes ou bien plus eo depande na ta na yo bomoi ndakala na ngai yango oyo natiaki yango na mai bomoni ndenge ebimisi salite sikoyo naza kokoki erinse yango bien bien yango oyo yango bomoi ndakala na ngai yango na rinse yango mpenza na passoire bomoi na se wana basalite nyonso wana euti na ndakala ndakala ezali bambisa ya mike mike azala bikai ya mike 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 soko netoye yango bien te ekota na kati ya blon tala yango wana etikali na kati ya mai oyo na rinse yango oyo ndakala na nga komi propre na netoye yango mpenza na rinse yango mpenza na passoire basalite nyonso wana sikoyo ebimaki na passoire yango oyo na netoye ndakala na nga tres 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 bien yango bomoi salite yango wana ndenge etikali na sink na moi mafuta na ngai ebeli echauffe nakei kotia ndakala na ngai yango wana na moto mpona kokalinga natie ndakala na ngai ya moto yango wana sikoyo ifo ekalingama tokalinga yango makasi makasi te na ndenge moko ya normal ozoka ndakala na biso yango oyo ezokalingama mafuta ndakala lokola eza kokalingama efo ekota mwa mungwa natie épice na nga ya nini ya vegetable ya legume oyo soki mpe oza na épice moko ya poussière okoki kotia mpona ekotaka deja na kati ya ndakala na yo yango bomoni natie mwa épice na nga mpona kokalinga ndakala mungwa ekota na kati bien mbela ezokalingama ti mungwa mpe ezokota na kati ndakala na ngai yango oyo nakalingi yango atuka ewumeli te po ndakala eza bambisi ya mike ewumelaka te ifo kotala mpo so ekauki makasi ekómaka makasi so ozolia esalaka mino mpasi yango oyo ekauki mpe ya makasi te eza mwa pete sikoyo naolongola yango nasala mwa sosi moke mpona ndakala yango wana natie matungulu na nga na moto matungulu na ngai yango natie na moto ebela mwa moke apres natia mwa tomati moke matungulu na ngai yango ebeli naye kotia tomate nazwika tomate moko ya mbuma na kati yango yango naoki esala tomate na ngai ebela epuis naotiaka épice ya vegete batuka mpo okeba na baépice mpo nini ndakala ezali donc eza mbisi ya mike soko ozotia épice na tuka eo depande mpe na sosi osala ifo oyoka mungwa mpo okeba na mungwa yango oyo tokalinga mwa nini na biso ape kotia épice ya poulet nazwika mwa épice moke ya poulet na tie na legume epuis mwa muscade moke kaka po ekota mwa moke na ndakala na ngai soki mpe oliaka pilipili obwaki mwa pilipili moko na kati
Là, c'est bon. Sauf que y a un goût en Dakar là. Là où ça, c'est matière belle là. Pour moi, sauf que y a un Dakar, c'est quoi belle. Na ke kocha ndaka na ngana kati. Ndeke sali boye ebe na mo peste. Ko to kainga ki ndaka la, to ka vidi sos. Bande to. So yi bo me ki ndaka lo, e zala ke lengi moko, hey. Bako oche la yo viand, na ndaka la. No, o si sa ndaka la, o tiki viand. Yangwe bo muna ndaka na ngay. My God, oh. Yangwe no. Yango en Dakar na ngai. Bozo mona ka ndenge zali. Chiko mwa tomate wana zake koti na kati. O matungulu. O li yango penda très très bien. Voilà ce koyo. O to li yango lelo na bik teku teku. Bacha solo na kati. O ko li yango na pondu. Legume, legume nyonso ele kaka très bien en Dakar la. Ndaka na biso yango ya tuka e ume la rate pweza mike soki ou misa on se koma makasi. To kontine pou na prezentasyon na biso ya ndaka la. Si kon na si si, ya kani mo te trai pou na prezentasyon ya ndaka la. Ndaka na nga yango esili vwema na pesi merci mi na bande konyon sou o balandinga ne bande ke na suka. Vwema bo le kara na ko partaje. Ndeka na epsa ibino ke... Bi ndaka na biso eolia mana na bitekuteku yango yo elama mina solo recette ya zapewana na YouTube walingi amona bitekuteku oke na lamba kaiza wana ndaka na biso yango yo semu na biso pe yango yo merci mingi na ba onyoso bazui opportunité ya kolanda video ki ona suka nzamba pambola bino. Vraiment beau zang saté na ko aimé ko partager ko sala commentaire et les commentaires bo komi wana question bo komi na ko zang saté na ko répondre bino na lingi bino mingi boza bien na mabota na bino merci bye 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 bye.